Vous disiez, donc aux hommes, on a la population à Zanakanda. Population à Zanakanda. Bonjour, papa. Bonjour. Vraiment, situation, vous êtes Tomboukanini à l'Oyengezani. Batubazo Silikao, Paul Kagame, à l'Obéa, soutenir RDC. Tandis que Baïbike, Rwanda, Nemutu Bazalaka, terre, il y a génocide, Nyoso et Salamine à niveau est. Il y a le big crime à Congo. Il y a le big crime à la terre. Or que Bangotan, il y a un message qu'on a sommet pour na Bango fallait Fatia Tombora avant d'arriver Silika. Or que Zalarate, tout le monde na makamwana na C7. Papa soko loba bayo kayo. Soko loba bayo kayo. Pesa maloba loba. Soko loba pesa maloba loba. Bango ba lobi ke Fatia fala Silika. Asilika par rapport à message wana. Pesa bon, ndenge ndeko autu koloba azana raison. Un président de la République na kata batu faut être très sage. Ce qui président jamais ko kosika na kata batu. Akoko silikate. Ce qui Félix asilika na kata batu. Biso suko en tant que président il y a une africain. Biso suko to bimandeni. Et puis biso mabe. Tobi ke Kagame azoba biloko lukuta. Makamba zolo baneza lukuta mais avec la sagesse ya Fati ndesali ke avant na calme mais biso ba congolais nde tolingi biloba loba. Oui. Bonjour papa. Bonjour. Situation où la population azana. Situation sur les Kanami Choyo. Kagame ou Fati ou pas. Tous on a besoin de contrat Rwanda. Surtout souffrir lelo na Congo. Na Est, c'est Rwanda. Il est en tête à Mamunyoso. Alors, ce monde a besoin de mbata. Papa Bambela Moutona Tambata Misatu, Betaye. Et ça, Rwanda, ça bloque. On a droit à ça. Fatia Bunda. Fatia Bunda, Fatia président africain. Akela Mamanenge Naye. Mais bizarre pour ça, contre Rwanda, faire des choses Bunda Kuna là, Rwandais, ça va Rwandais, mieux que la bise sur la mboka, oh, ça va Rwandais. Il faut attaquer Rwandais. Ah oui, ça va bon. On a bien ngwana mama Fati to chempandi so mo abetio babeti mo mbata pe sonza mbata il faut attaquer Rwanda ninga lo big crime ezana Congo te crime ezali massacre ezali azokosa kaka mazokosa crime ezali bango ne bote kimi avanyo za pamba bazoluka nene o iba ba konta ba ibaka il faut te faire face na Rwanda c'est comme si ba bloquer moi place moko boyango ko ba bloquer sur ce sika bana ko zoela moi mike kutu akoi déjà Kagame déjà ça quoi donc abano c'est le qui na RDC na minute état de siège ça connaît ça déjà musala basoda baza connaît ba frapper très fort donc batika biso to récupérer oh to soki batika biso to récupérer bon mais on a biso to ça sur na posa que bon mais OK ne sous na Rwanda te hein dès loko biso to na oza pour bato bazolo ba Fati fa tomboka to Fati fa banga Fati a otomboka te problème eza autant Fati a commis président abenga Kagame Museveni abenga Lorenzo na président nini bossa to sangana pona likambo est solution et monanité siko Félix a eu décision tango oui a eu décision tango a eu décision to mona décision a eu eza solo makambo ezo kende bien Kagame amoni ke minéré zo côté pana eli souste amoni ke bato bazoboma batu na ye tuna Kagame M23 e uti wapi e pana ye kangaki goma tuna Kagame guerre basalaka Rwanda na Burundi basalaka wapi na Kisangani baboma banani ba population ebele akokangama o makambo ya zo sala eza yango te dobino boza suka bofunda ye Kagame déjà na rapport ya mapinga za kuna eza biso te ayebi yango te bakobenga ye Roger Lumbala bani ko samba ngana za posa kana loba pardon tika na banan to dans ba méchant to dans ba méchant to zo loba ah eza to zo loba oh problème ça boy biso na Congo na RDC to souffrir makasi na est ya mboka mikolo nyoso tout ezaka bituma na bituma commanditaire bituma neza ye Kagame wana nana ebite ke ba Rwandais ba umelmi na kata mboko depuis Mobutu tilelo kaka place mokan est comment pas nani Kasai central hein comment pas nani ba Kasai et comment pas Équateur kaka kuna na est. Cette fois-ci, to boy, intimidation nan Kagame zo sala wana tali biso te. Biso Fatia ke ne liboso. Azo ngasimate, atelma lokola mobali. Abangelo ko moko te, kaka ne balba ke ba kobunisa yo, ya bangelo ko moko te.
akende kaka liboso tina suka papa yo le bano ezani bato musu baloba non fachi fala tombuka bato musu babote fachi fo avanda ngai pona ngai en tant que analyste omoni bitumba wana soki pe fati attirer pas attention te et kosikala kosila pété parce que bitumba wana ba français baza na kati ba belge baza na kati ba nani ba allemand pe baza na kati wangani abike nini massacre za kuna soloba omoni ndenge zela wana Kabila choisi pourquoi a choisi parce que a du pouvoir ba ebise que note telle part ne faut pas toucher. Maintenant soki fati akena ndenga brutalité et ko lukeleke problème. Donc il doit négocier à la guenote qu'est-ce qu'il faut faire pour que notre pour qui me compte kuna na moko. En tout cas. Merci. Mutuna mutapesi analyse nae lilobano ya suka papa pour tozo kende par rapport ya tozali loba suka ponanga nazo féliciter nini FARDC o eloko ba sala sur terrain en tout cas Nzambo alola azala na bango o senga balongola immunité ya balongola immunité ya matata ponyo pona kende ko samba bino na population. Oui, Matata Mponyo a joué mbongo pona osala masango pona biso peuple congolais toliete mbongo ekei wapi ye muto bimisaka mbongo nde bazo luka ye na justice pona batuna ya lo ba place mbongo eza soki azui yango ba okanga ye so ye azoi yango te azana ba preuve na ye OK ozala ye te soki keza ye okenda na moloko parce que Fati aye pona ke o nyonso aza moyibi o ayibaki mbongo ya leta justice ekolanda ye ata bao batie ba ministre ata ye kutu Fati bayebi ke azui mbongo justice ezali libre pona mutu nyonso papa tozana sujet awa ya Kagame tokuti bato bazotombuka bato mosusu bino Kagame alobi mabe fachi fo tombuka to mosusu te fachi fo azalaka kimia bongo paza président Union africaine yo zana kani fachi ndenge azali wana aza dobo homme d'état et homme d'état a paniqué kate azaka silence kimia mais kimia na kat na terrain asa ba faire minene voilà réaction ya Fatina c'est pris dans autre alors population congolaise ba ibi politique té siko ba propos ya Kagame yo tout ils ont engagé parce que rapport mapping d'Assé Lobake non Rwanda a impliqué na kat ya massacre ça na est alors justice internationale ezali massacre il y a le quoi lobité rapport mapping tango ça matoki ba soka zobi azalité et les attaques président républicain Lobake non le président Kagame lobi on pas réagir non wana ezali ma tête bana mike président république était fâché azali président moko azali kolo bazo monene net na monde azali président sage na monde na Afrique président sage na Afrique parce que des sumo kasika oyo ba président Afrique bazaka na ngote ozomona azokene molo pesi ozomona tant Kabila yi ke non guerre za kuna kusiku basala nini bato okufa mikonyonso mais Félix azali moto lobi na ya vanye mais asa ba réaction kitoko to supena Félix ninga vanye population batika ko paniquer batika lobele batika chef de l'état ye motabi diplomatie ayibine to okende akosama campagne to réussir ozoka soki moto basamisi na ntako ko agitation Kagame sa agitation ngana makambo wana te na sa eloko moko te o jité nini agitation nini katango te état de siège yo moka ko mo agité o to ya toute la personne so ba ya biso bino bo va na nkuna bo sécuriser à fontaine na bino biso yebi eza agitation po yebi ke non na danger pe akope okwe na pouvoir na ye kama to kenango oui akokwe ya Kagame akokwe ya baba ya homme fort papa homme azaki homme fort pas Kabila azaki homme fort pas Kabila Kagame azali ni eloko te na Mobutu bandao lo papa omoni Mobutu ayaki président oyo ya ni kolo ya Afrique ba président africain o mutawa sakana Mobutu azaki te nde Félix suka ina lokolo wana ta Kabila Kagame akoloba parce que amonaki eloko azaki te ba Soudan Rwanda ba okota ba sali ba bimba kei mais fachi te ozomona fachi ndenga ye wana black ezalité basuda bango baza motivé donc baza ce qu'on a bolingo à Congo donc bana bolingo à Congo donc toche ozomona Kagame azoloba wana alobaka ameka atira ta balle moko utana Rwanda kitana RDC donc Kagame ameka tira ta balle moko utana RDC mwana ndito boto la Rwanda ba moko oui intention ni noir des intentions te ya lobi ke to ça génocide te et c'est le côté pour la suite le côté mais ya meka ka biso azota basuda yekuna babeta masas na est mbamo to côté na Rwanda to boto di Rwanda pour basuda ba déterminer cette fois-ci mutawa sana suna RDC sazalité oui c'est vraiment ça oui ah ouais ezalaka bongo yango ba saka bino abonnez-vous pour que non aux informations à temps réel à population lobara ndenga lingi population azalaka ndeko yaka opusana oya ko lobama mke oui te bazo zo te mama Kagame ba propos à Kagame yo trouver en ndenge nini
bakata bazwa kopi te kozwa kopi te bapropo ya Kagame yo bon Kagame aza nanu aventurier ya liboso nanu tozobengi aventurier mpo na nini parce que Kagame ntango akomi koboyake na este bakongole bakufaka te c'est que Kagame aza vrai manja ayebaka ke Kongo ekotikala kobima na libulu te Kongo ekobandaka kozinda selo ye selo calcul babetaka na kaname donc basalaka kriki na bango ya koloba ke Kongo ezinda ekende penza na kokundama mais lelo ntango Kagame asutuki ke Kongo ekimie na maboko yango Kagame akomi bimisa bapropo wana donc mpona biso tozoloba kaka ke balandela Kagame bandeli ti suka parce que soki bato bakufa na este mingi ezali à cause ya Kagame ayebi bien ndenge azana ayebi bien bakopi basalaka bagénéraux ebele bazalaki barwandais tozokende ti ozotala ke bato bazokende na makambo ya este na bapropo oyo ya este wana soki na kati ya bapropo wana ndenge bazosala tobandaki komona bacommanditaire ya bitumba ya guerre oyo bazokende na este na bamilitaire aza commanditaire mais azopesa plan na banguna pona nini Kabila yebaki kete eteli ba militaire congolais nyonso to basala nini basila naye na Kagame yona esa rabino abonnez-vous pour nos informations en temps réel désormais tozongeli système à terrain nos gloire bosso benef sarabino ke no bo s'abonner pour que non ba informations za en temps réel ba propos ya Kagame zara ba politicien te bazo sepela na ngote na vandi na kuti nazoleka na kuti ba mama ba vandi na kanda ya na bitene na ko leka bongo te na meka pe ko tuna bango bazo silika nini problème eza nini ya to zana mama na moni mama za ina kanda zo linga kutu koloba te mais na linga lobisa et bonjour maman bonjour mama bozo silika nini na kuti ona batu uzape na kanda makasi problème eza nini juste papa omoni mboko yo e comme succès mutela po mambeli ka mboko ko to como suka bato mosusu bakomosala baavc moko bakanaki te omona moto azoraisonne aa na bana eloko ya kolia eza te bana moye batanga eza te moto nare ekatani yo mpona nini Kagame mpona nini Kagame oui oyo ya président ya Rwanda nga kuna mona kuta ta ntina batia ambassade ya Rwanda na RDC te il fallait tolongola ngo na mboko ye Kagame lelo azosenga nini na mboka oyo baguerre nyonso ya este nana aza auteur nano aza auteur baguerre nyonso wana banani baoboma bato na este eza barwandais mokonzi na bango nani Kagame bongo sikoyo Kagame ye aloba ke soki makambo yango azoloba makambo ngo naolinga ta koloba ngo te mpo epianga kanda ezopesanga kanda soki mpo na nga na barwanda oyo bazalaka bango nyonso bazonga na mboka na bazo reconnaître bamassacre te aza ndoki oyo bakunda bato ya kotala kuna na ye na ndeko ne ruberwa bakunda bato ya kotala na baeglise koboma bato ti lelo congolais azokufa na este eza Kagame kimia nini akopesa na RDC moyibi lelo Kagame akomisa telefone na mbongo na ye na mbongo matière oyo azobomela bato awa azokesa nango batelefone na mboka na ye abandi lelo te Kagame donc mpo na ngai naza ata na ntina barwandais na mboko bazala te na regrette kutu na gouvernement mboka batie barwandais nga nazo regrette aussi longtemps boyebi ke bato wana nde baza auteur ya bakufa ya bakongolais na RDC nalinga kuta ata omoni nga nde naza boye ata na ota télévision so moke longi ya molai wana na longoli yango mba mona talaka ye te bayubo wa bandeko lokwa boza censé kovivre toza bandeko na bango te na ntango mobutu barwandais akoki kosala eloko oyo aosala lelo te mutu aluki so baproblème nyonso eza Kabila le père mpo ye mutu amemela biso bango lelo biso bakongolais tokomo souffrir bango Rwanda eza mboka moko oyo ekozala na esengo ndenge baza nango lelo nyonso baza nango eza RDC babi bango kuna pe bakoma na bacolton na bango bazwi yango wapi eza ya biso yango bazobomela bato awa mpo bazwaka yango ekende kuna bango bana eloko te bango toyebi bango bato bavivre na bangombe toyebi bango na bamatière te nyonso baza nango mboka na bango bakompe ba premier producteur ya banini ezoutawa biso bakona nango towa bapauvre omande tofanda babalabala biso bakona nango towa bapauvre
bango bazo s'enrichir na bomengo na biso en complicité na bango na Monisco tinani ya ko finga Monisco te po yende mutazo corrompre Monisco po bangambo esalama a finga Monisco pourquoi na ye na bango to na tina na bango te même na ambassade na bango to za na tina na ngote na mboko to na tina na ngote bokozasiko na relation ndenge ni soki ndenge ozosenga balongola ambassade na bango relation ni tokozana ngo na bango moment bo bazo boma biso tokozana bango relation comment muto azo salo mabe yo zo kote suna ndako na po ya ko silisa o to saloni papa ta yubo relation beau voisinage mabele wana bango bafanda kesa ya biso eza ya bango te baya ko mikota baya kama so ba uta mboka ni makolo na bangomela bango bazo ya kanzela ti ba yeko so place na Rwanda ba kotika te ba kota sur na RDC ba koti kutu déjà en tout cas président Fongola mission Nkambo ya ce que la lisi mission Nkambo Kagame o mone loko ba nga basala les pires et après auto mona ngokabo auto vivre ça muke eko ya sima na ebité yozo kanisa bazana projet musuna sima bazana loko moko ba bombi na sima ba bomba na ba bité to laksana ki motema malamu bongo sima nango to koyeba ndeni ne koleka eloko bazana loko tala mutu so ake azonga abosana ke loko Kagame ane loko ya abosana na RDC yango azolinga sala si bozo yeba ngote pona nga na nkuta ta koyoka lisola Kagame na RDCT bango bazo lia bien dikola bomengo na biso tozo souffrir pas c'est koti ezo simbate au monde nini o loko président sali na est etika état de siège etika la kabongo libela na libela oh la etika la nini etika la kaka bongo poso etika libongo te basoda na balongo lobi bokoyoka baye ou bien bokoyoka kaka ye a corrompre sur basoda na mabe koti lisusu po azala makantine zaka à côté wana a récupérer ngoka bongo tina nini ce qu'on est au vandi wa soki penda au vandi pour au moni Kagame azoleka yemo papa non que prison so moni Kagame azoleka yemo na ko kende prison pona ko bambe pe amwelo na mutu penza donc apanzanya kufi na ye po biso asifi to kana munduki te poso ya munduki bana ko bome ya kota o ya bome za muke na ko bome pe ya kotala boy ngakutu o moni ngandi atande na vanda boy ko atana moni Rwanda za oleka na njana finga wangu visa waneza za mabete ya mabete po o ba kufa kuna baba ndiko langa ba famille boni ba wanonso tuti bana sima bango nyonso comme na bango ba Rwanda papa bango nyonso ya na Rwanda moko talinga Congolais yo bose ma Rwanda ba sala ba Congolais na Rwanda to tumbaka bango nepoka Kabila poni Kabila ndima to tumba bango mais ye mtu yaka na bango poni basa batute baba tuté ngaku dalinga bango tatano ozano innocent oza Rwanda zo leka na finga bango ka na ninga nga bango te so bango so ce que nous zolo baboué Kagame azolanda yo oyebise nini sala neti Kagame yo wana par rapport à makambo alobi avant to ko makuna nano avant le bela Kagame Denis Mukwege est-ce que Denis Mukwege sali nini pona mo baba tala batika mutu wana vanda Denis Mukwege batika ya vanda omoni Kagame yo na oyebiso en face ce qui vraiment makambo yo olanda ngo mekana ko longola RDC na mutema noko longola RDC na mutema no longola na makanti na yo poto linga kayo te to lingi yo pete na mutema mabeno za nango sala po sisa ba Congolais ba kufa to lingi yo te lukana pemboka buta ba Burundi ya pembeni te kelena atana ba Burundi no samra mo sa na RDC pas kuna loko ezate yangona otingami biso kaka osisa biso ka pona bomengo na biso to boyo to liyo to omondi pona nga nengo bela ki wana fale okufa noka ozo souhaiter liwa akufa na ye bongo yo bakufi na est basa batute pona nga kufa na pona mona biso tsina nete a existé même pas pour ceux qui y a zate na akufi makambo yo zalate yenda za sima makamnyo so zo le karamboko mais soka zo ka est-ce que on s'appelle na mambo a sepela oh ya boma bandeko na ngana betele mabo ngako betele mabo te ya boma bandeko na boso ya kufi ngam o nga mko papa na kufa mukola ko kufa na bela masanga te do somba bouteille ya champagne na somba bouteille ya champagne feti na ko sala ngana lelie belé na ese ba kufi belé o mama kufi na mwana omela libela mama azo ebate mama kufi alors tant nakoma na ba point na tina Kagame te na tina ni ata mukolo mote do pona yo akuta malu bagata makambo ka ndenga afani kana kiti ngaba na kaka RDC pou akei bazwe bakena
na regrette kutu président akufa ki fallait ça la taille oya Tchad kutu te ba sase msu bangwana ya Tanzanie bato bando lela yo il fallait qu'il Kagame akufa na place tata enga isa bien nzambe asa pena bandeko nani Kagame na ye na bandeko na ye na tina ba mutabomi mboka na nganga na kebete mabo en tout cas président biso azo social tata na oza président union africain ko ça la sentiment te po oza mokonzi ya Afrique mais yeba akochubo mbeli na sima mkongo wana yeba kangwa ko chubo mbeli na sima mkongo ke wana basambla ko landa bango te mutu mabe ata so fa na réunion ko vanda kata pembeni na yete ko vanda kata pembeni te pa ko glisser le atelo kwa mabe tema mabe ndoki tema mabe pona nga kuta kufa na yepe nga ba so prier na senga nzambe boma Kagame ata lelo po eloko se na RDC lelo so to nyoko maboye yango te président de la République oyebisa ni su ya Hollande na oyebisa président nga Fati Beton wa jeune to lingio makasi mais likamba Rwanda tala simazonga mutu sentiment pas ko c'est le peu complot ba bomi ozo yeba te sentiment musika de loko zo linga sala wana zo linga bo pesa soki nini asala soki nini yete en tout cas yete je crois à propos ya matata ponyo ndenge bazo mingisenga balongola ni moyibi masango ngwa bukanga lonzo to liango wati bakamati ba tracteur tota na TV ba tracteur wana nyoso ba lorol ba moteur ba ketcha ngona ba balinière na bango ba furol ba port na bango ayibi mbongo aketonga bon aketonga université na moni ngango ba bete pa tongeli biso ya mboka bazwango ba récupérer comme na compte mboka mbongo ya yibi ya l'état mbongo bukanga lonzo bansango biso to bike ba kelo na masanga bukanga lonzo RDC en tout cas ça va kin tozolia nzokande ya batu mama yo lia masango butanga lo na lieli yango tango babimisa kango na banini aba banda ko bimisa ngo ba salela ngo ba place ba banda ko teka ngo yo sombaka tati na mona kyango wana masango epola ya bien ki Afrique du Sud ya mabe etira ba déchets ba ekotinda awa olo bata kantino papa Kabila salela kabisote masango to libali yango kangalonzo baba ndo tika ba tsala ba place ya omoni yeso da minito batata po so ke bukangalonzo bata bukangalonzo ba ko sale mabe atika bango banyonga futa bango te moyibi wana za moyibi ti voleur en cravate za na kati ya makambo wana azate wapi parce que mo bomba bana sima imilité bango ba ministre ba signa kaka bato musunde ba exécuter tant yo signé au contrôler tes poignes au contrôler tes poignes pour ça ça faut contrôler tes poignes tala omoni nga bato wana nyonso baleka leka nako ye kutu mwa muke malamu po bongisi ata manyema ngo atongi université po ba na biso ba classe ba nini bien que ça mbonga moyibi mais il faut les calabar il peut soutenir que non balongolé balong bango nyonso miyibi na balongola ba unité bakanga bango Albert Yuma ba yibi bambongo 200 millions avant na ndako na la pongi à l'aise obi biso to bandoka bakomba mbongo to bandoka ka ba montant mais ba montant minene wana to komo yoka ngo kaka stiko ba yibi 2 millions 1 million 56 millions ata bolinga mboka ngo te so bozo yiba bobongisa ata peuple ngo balia malambo bongisi bon ata omoni biso ba congolais na lia nanga na mela nanga bana nanga batanga makambo nyonso ezala bien soko yiba na yo mais bongisa mboka mais yo yibi otimoli na mabulu otiki bato na souffrance hôpital kutu koloba te keneka na mama imo ketala salité soko za na mbongo te okufi yebisanga sko batie bino ba place ndenge wana bango eza ba matata wana ba ministre ya santé o ba utu ko longwa mugibi oyo na tata kulutu na comment ne nani ngo muta corona muyembe biso yebe bamba ya Ebola comment kina bamba corona ndeni Nzambe bon nzamba sunga menza malingi biso ayebi Congo nzamba elingi biso omoni mabe basala bandu kangaka bango kabo babongisa ka ba prison ebongaka
abongisa cap bakota et puis kokota na bakota pa mbate baboto longo na o bongo bazwaki ezongi ya mboka aleya ke sa prison maboko polele ezate batie na prison maza mbongo na ndako wana sale lote bolanda bango tina baferme na bango kote bakundaka bambongo na baferme na bango bakundaka bamona babomba mona baferme na bango batimoli babombi kuna aye ata asalika shombula bona bimi ebiki na bombi mbona fer to yebi bagene na bango toyebi po mosusu bamema bambongo na cercle soit disant mama kufi mais mama kufi tati mo na cercle ake kunde bemela mboka ake koboma mbongo ale bakolo mbongo mpe bayoki sola mbongo na semence bayibi bakie na bango otike mabo pam baboma mbongo na baferme na bango toyebi batia bakonti na bakoma bato mosusu toyebi mais ekoma ya leta bati kotungisa bisoko tosouffrir na mboko tabanzia nde kufi cause na bango libabe nyonso ya na moto afaci abando sipela bango mabulu bango bazipaki soto bino boyiba bao ba yesi mata abatona bayiba basake lote biso peto sani toyiba tata batamo na pasa ke defa bambongo na libanda mboka tanga ekomawa boyibi bokotisi mboka nyongo tokosuka bunda kotambola mususu bakekanga na brasa na mbongo wana argent de poche bongo ya bomba keza wabenga makambo pesa kana mone ONG Mozo Lekawa, on va en collaboration na UNESCO. Tu vas tirer 1000 francs pour que foutre enseignant. Mais c'est bon, Bolanda. Comment on est là? Oh, il va bon. Nani ministre ya enseignant. Bakonga. Bakilanda bakonga mbongo ayiba ke mbazo bafuta enseignant. Biso surtout quand ça sous ba moto kongola sous la 1000 francs ah oui comme kindoki. Et comme kindoki. Beaucoup ça na volonté sous mais surtout talika mamni. Na pesa te. Amna so matemerana ke la malali. Po yenda bomi kama gratuité. Ko yoza na kanda batu nyonso. Ya mutu nyonso. Mais ya koleka nde ya Kagame nde wana pe ata na moni bona ko bambeli banga pe na mutu pe bongo panzani akwa kufi. Po na yebelo kasuluka na mboko te. Ya moni mboka msute ka o. Mboka msute ya te ka RDC kaka. Bon mais moi RDC ko sila rappelle jamais. Po nzamba linyango ezobota bozozo ezobota. Bozupe koki botikati botika pe baninga ba ya babongisa baluka neni babongisa mboka yo yibi na mboka na biso ke bongisa mboka na yo biso akolombo ta salité partout so yo sko batinda ki yo penda lokola gouverneur na nini na est kuna ndenge batindi ba soda ki ozaki soda nini on yosala bakota tina Rwanda wane komi guerre nationale bakota tina Rwanda oya bomi ya biso bonso ya babomi mabeza ngakuta ta indisa Rwanda moko teza na est balonga bendisi nyonso. En tout cas, je vous dis de vous abonner parce que awa makambu ba maman bazali na kanda yango na zui maman pour tout solula na maman ni nous sa peuple congolais ou pe bazana kanda le quoi. To telema mboka za ya biso. Biso beleki mingi. Biso ka nde to souffrir. Oye bele bat bakufi Nicolas Sousiane le côté atalibana eloko oliezate mwana maladie bien papa za malade. Yo so remarqué que ba AVC na RDC comme makasi. Vous avez remarqué en côté. Papa qui musala zo mbongo te. Papa musala ezate. Ba ne pas ya taliban na tali moi ça zo kokate. Ba souci ti AVC mutu akufi. Nyon swaneza cause ezana. Za ba Rwanda. Parce que ceux qui bango bazai ko iba biloko na bisote bo mengo na biso zala ba créer ba emploi makambe belé ata mutazo kombola na ye ba fute moi iloko mo boye sala ke afuta ndaku alesa bana ne ba ne batanga mémoire ezala pesé mais tant qu'il y a zozwango te ya on a yebisi bandeko na nga to telema Kongo eza ya biso to ndima ba Rwanda na mboko te to ndima bango te surtout batuti batu mabe to ndima bango te o makuta ta président banga kufa ko menene aberimana azaki ne malamu azaka malamu ndoki oyo aselo kelo kwa puku oyo ayesika oyo asali 34 ans de pouvoir ali ko longwa te ceux qui 35 ceux qui mula boni asali po nyoko la RDC même ata bata ese bo sengela ke liwe panza benzamba yo kaka nzamba yo kaka to telema so ibonzi makamba Kagame na mboko Eh bien, merci. Abonnez-vous. Tozo continuer, maman. Merci. Je crois que non. Ou la Kisi Penda, Pasinayo, Mukunzi Amboka Pays, je pense qu'il y a Royoka. Merci, papa. En tout cas. Abonnez-vous. Ngawabino Gloire Boussoube pour que non. To continuer. Que mon laksabino ba misala ou tozo sala. To kutani prochainement.